Sai sai. Président Sai Sai. Liloba nini okoloba na président Sai Sai? Sai sai. Ozalaka mpe na relation bino mibale? Sai sai yo. Nazalaki empoisonné liboso ebande nga na mbasu. Babete nga mbasu. Euh, naye ko découvrir yango déjà elingi ebanda kosala ba dégâts vu que ni grandi chrétien parce que Bible elobi tout est possible à celui qui croit à Dieu tant que nazo croire na Jésus-Christ de Nazareth na ndime ekuti ekoki kosala dégâts et puis tostopaki wana ba prière nzambe asalaki nazwaki lobiko et après baye olesanga poison ntango nalie poison ndenge nazwilaki yango kutu ezali ndenge moko donc me nzambe nde ayebi nzambe asali ngolu nabeli makasi libumu koleka nakoti hôpital epuis ntango nakoti hôpital parce que ngai nandesa nzambe ngai nakokufa na poison te nakokufa na maboko ya bato ya mokili te ntango nakoti na hôpital basali ngai examen ya sida ya sucre bamoni lota pure bakomi kotia nga bamai yango moni naloba na bahôpital ebele mpe avant kolandela motu na mai faut kolandela na bamakambo mosusu parce que nayokaki babi poison elingaka mai te mais nga batianga mai pendant une semaine malgré nakomi kopema na oxygène 2 jours na oxygène mais batiaki nga mai pendant une semaine. Na une semaine batiaki nga mai, c'était prévu nakufa, mais Dieu, Dieu est grand, mabe esalami te. Nde baoyebisanga ke ndenge na bandaki koleka libumu avant poison déjà bandaki kobima ndambu yango moko sans ke no namela kisi. Ntango nakei na hôpital nde bastopaki yango, bastope libumu wana nde bandaki koleka. Mais nzambe asali nga ngolu malgré badépense oyo nasali, malgré yango. Merci na mama na nga Marie Masiala, papa na nga Jean Kasongo, mon petit frère Merdi Kasongo. Merci aussi mama de ld. Oza besoin otala bafilm ya bien. Nde makambo chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Wenge be Yannick Wenge béton tosabone kuna kuna boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision. Nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, bienvenue à tout le monde. Nayebi boza tellement ebele. Merci parce que boza connecté partout dans le monde. Et ça la biso plaisir makasi. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Bo s'abonner. Et la première fois là okota na chaîne na biso, s'abonner, tika commentaire, partager. Et ça la biso vraiment plaisir et talaka Kin France Télévision avec votre émission Jeep ya vérité. Balobi chaîne oyo en tout cas et kopesa makambo na Kinshasa na lolenge mo ndenge mo osakana te. Et je dis merci beaucoup à notre DG balobi chef du groupe 12 fois maître Yannick Wenge, le grand prêtre des grands prêtres, ya ba grand prêtre. Moto oyo azosala makambo ezala bien, moto oyo azosala ke baninga bazala bien quoi. Donc blague te. En tout cas merci beaucoup na ba opportunité ozopesa biso. Redi Wenge, l'animateur de l'X moto na nko. JP ya vérité, lelo toza wapi? Lelo toza na siège ya répétition ya l'artiste Kwikwi oyo toyebi na kombo ya Kwikwi Pongo. Arépétaka awa, nayebi ke bokamwe, toza esika Kwikwi arépétaka. Bokomona tokosolola ebele na artiste Kwikwi parce que toyoki baeko ebele ya artiste Kwikwi azalaki empoisonné, azalaki empoisonné et pas kaka et pas bacollègue et tout et tout. Donc c'est triste, eza pasi mpe mawa ndenge bato misusu baza wana basali clique na bango kaka mpo basilisa baninga na bango bacomédien. Voilà, et à travers cette émission qui est vérité Jeep, Jeep à vérité sur Kin France Télévision pour découvrir la vérité oyo ebomamaki oyo bato ebele bayebi te. En tout cas restez toujours connectés et toyeba tosala. Voilà, toki esika azo répéter. Voilà, merci beaucoup. Kani nayebisaki bino, awa toza esika artiste Kwikwi arépétaka oyo toyebi na nkombo ya Kwikwi Pongo. En tout cas tobaki lelo fo toya na siège, tomeka mpe kosolola malgré artiste aza vraiment trop, aza vraiment trop fan na baémission te. Tobaki non te, lelo fo toya kokotele na esika répétaka. Tout d'abord je dis merci à Dr Gilia et merci na ye moko DG Yannick Wenge et merci na bandeko tout, merci na aller en bière. Hein, balobi lata veste bien ya propre chez Alain à bière. Nabi ke bana kin ba osepela quoi. Voilà. Bonjour leader. Bonjour, bonjour, bonjour ndeko na ngai. Leader, Kin France esepeli et ba abonné ba fan pe ya partout dans le monde ba sepeli omona yo. Liloba nini okoloba na bango pour la première fois oleka na Kin France Télévision? Ouais, liloba eza kaka naza na esengo ya koleka lisusu awa. Malgré omoni toevita ba polémique trop, toevita ba problème. Raison pour laquelle pena ba émission moins rare ezalaka moins trop quoi. Voilà, merci beaucoup. Tous l'artiste Kwikwi Pongo, groupe ezo évoluer ndenge nini, groupe ezo leka wapi, groupe na boza na niveau nini? Ouais, groupe ezo évoluer très bien. Toza tozoleka chaque dimanche na biso TV na 20h et puis vendredi na 9h. Tozali mpe na ba chaîne mosusu mais ce dernier temps tout le monde se concentrer na la chaîne moko et puis na page Facebook na nga Kwikwi Kwikwi Pongo et puis voilà na na biso TV pièce ezoleka titre na yango, est-ce que moi idée oflashe bandeko? Ouais, film ezoleka na biso TV titre na yango eza Pêcheur. Pêcheur. Pourquoi pêcheur? Pêcheur eza na mutu moko aza pêcheur nde apêchaka akende akutana na mami wata puis andime kosala baccord na ye mpo na souffrance eleki tellement et après akokutana na basuite ne ya mabe. Donc mpo na olakisaki moto peu importe difficulté kozala, peu importe souffrance koaffronter monde moko boye te, ya des fois eza destiné na yo te koaffronter yango te kaka mpo réussir. Oui, okoki koaffronter yango, tomoni yo réussir, tobeteli yo maboko, tosepeli. Après nsima mikolo moko banda subir baconséquence et puis yo moko nde kolela. Voilà. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, c'est très important. Tango ba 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 scène ezosalema, ba pièce ezosalema, il faut mingi mingi peuple azwaka moi conseil. En tout cas, félicitations artistes parce que ezobakisa moi un peu un plus na bateau balingaka mingi vie appréciée. Donc voilà. Kin France Télévision, Jeep, il y a vérité, les lots, tozala, l'artiste leader Kwikwi, artiste Kwikwi, carrière na yo. Parce qu'il y a des gens, bah, yebi que non, toyebi quoi, papa ping pong, n'habité au bima wana, ou bien vous avez un placement, ou avant il y a papa ping pong, vous avez déjà mon placement. Ouais, na bandara déjà trop na ba quartier, na secteur depuis ba 2002, hein. Ba 2002, tout ça na ba veni, na ba secteur après un temps. Na romolonga pe na veni, na romo question na ngamba boulevard parce que nga na mwana route mokali, na question ba ngamba masina quartier 3. Na longwe so na senti e na koli pe na ko na longwe na ko tiko répéter na veni, na romo répéter ba distance. Et par après groupe ebimisi nga na TV, eza groupe moko ya papa na ngai cote na ngai mikolo na benge cote. Donc azala déjà cote na ngai, il était déjà mon cote mais a raison il sous cote na ngai. Donc voilà. J'espère que bato baotala motei. Motei pena et parmi bato bao coacher na se pena koko ping pong azan dans mon papa quoi. Ya lobaka toujours azara toujours na besoin ya bonheur na nga. Mikolo bao benga nga relève à père. Ouais, après na epa na ye, epa na ye yende mutu abimisi nga. Yende mutu afaçonné nga et puis yende donc Nzambe, Nzambe nde atomboli nga mais à travers ye. Et donc Nzambe abimisi nga à travers koko ping pong. En tout cas à l'époque tant ozalaki pa ping pong, basira papa ping pong ozalaki na système moko kaka na suka ata bobandaki bien fort abobunda na suka. Que moi je bato il y a des gens ba passer que non kuku pe soka sali eloko na ye na suka fumo bitumbe ezalaka. Nayebi te pourquoi na ndenge na yo omeki me un peu ko modifier ntango okomi epa na yo. Bon, et na suka na nga bitumba eza te parce que namona na kokobunda nde ya banda obunda te. Nga sikoyo na ndosa yango ntango mosusu faible. Obunda nano oboma bato mabe. Kasi to Obunda ebele, mais ya yo banda oboma bato mabe. Banda oboma bato parce que ye moko grand prêtre azalaki na ndoti yango idéologie, ndoti yango ki ye. So biso tozala ntango ekei na montage puis ba biloko ebele, ye moko nde ando monter ba biloko wana. Ya solo wana. Voilà, ayebaki ndenge bando ape yango elengi. Siko soki nga pe naye na bitumba na, namonaki na okoko kosala yango tel, ya ndo osala yango tellement fort. Namoni nakokoka te na montage et puis na bandenge. Et voilà pourquoi natia bitumba te. Eza te ke o mpo nga naleki terrain. Eh, natia bitumba te mpo pere ya ye ezali makasi. Et puis style na ye, bato ebele badeklaraka o non, kwikwa ye osala koleka be te. Style wana ezalaki meilleur. Preuve ane bato babanda kokopi yango trop. Nga sikoyo namoni nakokoka osala yango te. Voilà pourquoi nde omoni nga natengama ndambo. Mais idéologie, so olandeli okomprendre ke idéologie ezalaka. Et puis mayele oyo naobimisa coaching eza ete. Voilà, merci beaucoup Koko Ping Pong, je te salue en passant. Nabi aza poto hein? Aza poto? Aza Paris depuis Paris, je te salue. Voilà, merci beaucoup. Tozo continue toujours. Kwikwi balobi monde art ya théâtre ya mboka oyo. Ndenge ezokendele, il y a des gens bamoloba na mambo ebele ke bolingo eza lisusu te na théâtre. Nayebi te soki epa na yo, po biso tozomona na mosika, toyebi te soki tozomona le contraire. Bino nde soki bona kati, nayebi te eza vrai ou eza faux ou bien eza ba raison di kaka. Bon, nana réponse exacte opesa yo te parce que nga na théâtre nazwa yango boulot na mosala, c'est pas obligé ozalaka pire na bato nyonso. Ya lokola exemple te, osala na Sinel, olingi olobaki bapere ta mosusu 5 père mwa Sinel, bango baza na bayebani mpena bacomportement na bolingo rien, bakutanaka kaka: mon cher, simba fusible kuna, mon cher, sala boye. Donc ndenge moko mpenga mpe nakutanaka: mon cher, tourne koto, mon cher. Le reste oyo ya bacomportement ya bavie ya bandenge là, vraiment na maîtrise yango bien susu vraiment te, parce que nasala effort ya kozala mpe tozalaka na scène na boye. So tomonani, peut-être tobeta lisolo ya mariage, lisolo ya anniversaire, tobeta lisolo peut-être ya spectacle. Mpo na sens wana, je ne pense pas tomonana oyo aza na bolingo to aza na bolingo. Tomonana nango te, tozwa na temps ya kosurveille yango te. Bao bamonaka yango eza bao bakomisa bamapasa, babosana ke objectif nini bayelaki na mosala oyo. Eza mosala kaka te, eza obligatoire te ka fo tozala bapire. Eza obligatoire te, parce que ebele bazala bapire na mosala oyo, yango tozomona baconséquence eza tellement ya mabe ebele. Babiso mo mpe toza parmi bato mpe tovivre, tovivre maka, touti kovivre makambo wana. Trop de pire na monde art, c'est mieux tozalaka bien, tomonani, tosolola tant que bandeko. Yo yebi vie na ngai te, ngai mpe nayebi vie na yo te. Je ne pense pas ke mabe eya wana. Donc voilà. Est ce que relation na ba ba ancien collègue na yo oyo bozalaki na bango pa Koko Ping Pong, boza toujours à bonne relation? Tozala très bien. Appel asuka kuna yambaki dimanche ya ndeko moko actrice na biso mo tozali na ye, ando selaka surveillance ka par rapport ya santé, et puis ya banda olandela baimage mona alexia na TV, ezalaki bien. Fo ayelanga mpe moto ayo akota, tout ça. Donc tozalaka bien, tozalaka bien, parce que tosalaki famille, hein. Ebele mingi nga na ye pa Ping, Koko Ping Pong, mon père, j'étais encore très jeune et nayaki kokuta bamaster, et puis nakuta ye bayaya. Bayaya na nga bazalaka toujours, bamasa na nga mpe bazalaka toujours, malgré miso mpe batika na bango bakope yango, biso to persévérer kaka. Donc voilà. Oza bonne relation na Pomba? Tozalaka ne bien. Mais bato ebele bazelaka mpe mwa eloko mo boye, bino mibale, ndenge ezalaki mwa liboso kuna mpa Koko Ping Pong, bino mibale na ndenge na bino bobeti mpe mwa eloko mo boye. Moi je pense que tosala yango deya trop, toconvaincra deya bato trop. Entre nga na Pomba, naomona esu ya spécial oyo te nga na ye topesa bato. Du moins fo ye alakisa siko oyo ebombamaki oyo na abimisaki te, nga mpe nalakisa oyo ebombamaki oyo na abimisi te. Donc voilà. Merci beaucoup. Balobi makambo yango oyo, nazoloba bien. Balobi aller en bière, le boss aller en bière molatisi, depuis magasin direction maison mbongo wana, lata veste, lata soulier ya bien, ya propre, ya kitoko. Maison eza kaka moko, Alain Abière. Voilà, quand nazoloba, tozobeta maso lelo, tosola mwa mpe tout, hein. Tosola mwa mpe tout na l'artiste Kwikwi. Artiste, badifficulté na bino na monde oyo ezalaka nini? Badifficulté na monde oyo eza ke eza mwa ebele, eza mwa ebele. Tosalaka bamisala moko ya barisque oyo ke kosimba tout comme si mpe kosimba te, oyo mpe bato baokanisa eloko ozwi meno ozwi mpe te. Oyo donc eza baréalité eza ebele. Badifficulté mosusu eza okoza mposa otourne mpe place moko boye, baboyi na bango. Au moins peut-être il y a des gens oyo moke ntango mosusu mwa nkombo eyebani, mwa nda mwa chance wana tozwaka yango. Mais bandeko mosusu mpe baza na batravail qualité. Baa na besoin mpe batourne na basite, soki kopesa bango susu mwa ampleur na baboulot na bango, mais baza un peu limité. Omoni, artiste aza vraiment na valeur makasi te na mboka na biso. Oyo so azoto aye kosenga te esika mo bopesa ye, ekomaka difficulté. Puis surtout na bandako, omona moto abandai na lopango, après na théâtre mo oyo olanda bake toteki kuna, tosombia, bateki te, basombi te, babengana ye bango. Donc baréalité eza ebele. Puis bandeko mosusu bafilmaka biso, omoni nde tozala na bamanquement bamatériel. Ozela ndeko mo boye, des fois azosala fier, mais yo mosusu oza na matériel na yo, ekopermettre yo oavance. Et puis mosusu toza mpe na baidées ebele, mais moyen koexploite yango eza te, parce que toza limité na bamatériel, na basite. Donc voilà, badifficulté eza ebele. Oka bato wana, bato batalaka bino na TV, il y a des gens omona tali: "Ah, mais pourquoi basali na ndako oyo? Mais pourquoi basali na ndako oyo?" Tandis que ye moko aza na ndako ya bien, aza incapable ya kobenga leader moko songolo mpo na ndako ya bien. Ce que moyen boko tourner awa mpa na nga. Voilà, merci beaucoup. Des fois mpe babangaka mpe ono bamiyibi. So motu X ayiba yo, Y aza moyibi te. Et puis eloko epesanga mpasi, bamédecin ebele balingi kosoutenir beaucoup plus baartiste musicien, mais bazotika trop baartiste comédien, baartiste peintre, baartiste décorateur, bango bapeintre non, na baartiste ya plastique. Donc voilà, or omona le même médecin nakoyepa musicien, apesi musicien 1000 $, mais aye pas comédien, apesi comédien 50 $. Mais ka bango balobaki, bomoni bamusicien baleka bino na vitesse, mission omoni kara bien, mais comédien ozotambola makolo. Voilà, omona comédien obwaki koleka makasi, mais yo pia comédien moke. Musicien amoni musicien, faut apesa musicien ebele. Voilà, mpasi ka ndango wana. C'est ça, merci beaucoup. Tozo continuer toujours. Leader, koya na nga d'abord awa eza eloko moko ekomisi nga awa, parce que toyokaki eko ke artiste Kwikwi, si je ne sais pas si c'est vrai, est-ce que ozalaki empoisonné ou bien? Nazalaki empoisonné. Liboso ebande nga na mbasu, babete nga mbasu, naye kodécouvrir yango déjà elingi ebanda kosala badégâts, vu que ni grandi chrétien, parce que Bible elobi: "Tout est possible à celui qui croit à Dieu." Tant que nazo croire na Jésus Christ de Nazareth, na ndima ekuti ekoki kosala dégâts. Et puis tostopaki wana baprière, Nzambe asalaki, nazwaki lobiko. Et après bayo olesanga poison. Ntango nalie poison, ndenge nazwilaki yango kutu ezali ndenge moko. Donc, mais Nzambe nde ayebi. Nzambe asali ngolu, nabeli makasi, libumu koleka, nakoti hôpital. Et puis ntango nakoti hôpital, parce que ngai na ndoyesa Nzambe, ngai nakokufa na poison te, nakokufa na maboko ya bato ya mokili te. Ntango nakoti na hôpital, basali nga examen ya sida, ya sucre, bamoni elota. Pour bakomi kotianga bamai yango, moni oloba na bahôpital ebele mpe afa kolandela motu na mai, faut kolandela na bamakambo mosusu, parce que nayokaki babi poison elingaka mai te. Mais nga batianga mai pendant une semaine, malgré nakomi kopema na oxygène, 2 jours na oxygène, mais batiaki nga mai pendant une semaine. Na une semaine batiaki nga mai, c'était prévu nakufa, mais Dieu, Dieu est grand, mabe esalami te. Nde baoyebisangaki ndenge na bandaki koleka libumu avant poison, déjà bandaki kobima ndambu yango moko sans que no namela kisi. Ntango nakei na hôpital, nde bastopaki yango, bastope libumu wana nde bandaki koleka. Mais Nzambe asali nga ngolu, malgré badépense oyo nasali, malgré yango. Merci na mama na nga Marie Masiala, papa na nga Jean Kasongo, mon petit frère Merdi Kasongo. Merci aussi mama de el Déborah Loi, mama Déborah Motema, Excellence Guy Londo, Fondation Widal. Merci na DG Bruno Kanza, puis petit na nga Stani. Et puis merci aussi mama Eveline Sukami. Donc bawana baza bandeko oyo to bato oyo bakoki komona mpasi wana te. Nazalaki nango, bawelelaki welelaki mpo nazala toujours en vie. Yango na remercier na Nzambe. Donc voilà. Est ce que ozoki mpe soutien to baappel ya bacollègue na yo baartiste combien? Ezalaki, nasalaki effort ezala mpe secret. Nabika nanu. Ntango nabikaki, napostaki yango na bapage na nga. Bacomédien pas tellement, pas tellement bazalaki otanga, pas tellement, pas tellement. Comme si na monde ya théâtre on dit bolingo yaka te ya te. Bolingo ou pas. Oh, tuna tuna question: poison, poison ozwango libanda ya art? Tozwi yango na kati ya mambo ya théâtre? Nazwi yango mpena na mambo ya théâtre. Parce que faut répondre nga siko na question wana, ondie bolingo eza te. Yango nalobi ti moto mosusu peut-être ezalaki destiné. Moni, Yesu alobaki okowangana, ayebisaki moyekoli nani na serviteur na ye: "Okowangana ngai trois fois va soso eleka elela." Et puis tala, alakisaki moto akoteka. Et puis moto atekaki Yesu nani? Moto azalaki na Yesu. Eza mabe te, ezalaki destiné. Mwana moto fo atekama mpo lokumu ya Nzambe emonana. Yango mpe ezalaki destiné bapoisonne nga mpo lokumu ya Nzambe oyo nalukaka, Jésus Christ de Nazareth, emonana mpe grandeur nde nakompaki ya Nzambe abatelanga. Donc voilà. Vraiment, en tout cas, eza mpasi mpe mawa koyoka babiloko ya bongo, parce que oza kaka yo moko te. Baartiste ebele bazosubir nango. Tokoloba Mabidi azalaki soki na babwakelaki esolo mo wana et vidéo, ne parlons pas. Baartiste comédien ebele oyo nakotaki même kosala analyse moko boye na émission Kin France Télévision, kolobela sur comportement ya baartiste comédien, ndenge bazoluka babomana, parce que en tout cas c'est grave, parce que kozwa talent oyo aza nango wana eza ya ye oyo abotama nango. Talent na nga mpe eza talent na nga. Soki obomi ye, nayebi te soki Nzambe akozwa talent na ye azwi apesi yo. Donc c'est pas bien. Toluka mpe tout changer bacomportement wana, eza vraiment bien te. Voilà, mpona kolongwa na étape wana, relation na yo na baartiste comédien, je crois wana pose yo na question wana te. Relation na yo sikoyo na baartiste comédien nyonso oyo baosala succès, parce que yo mpe oza na actualité, oza na succès, mais à part yo, relation na yo na baartiste comédien baosala succès sikoyo? Premièrement, na ba mpona répondre clair, bavieux nyonso, vieux toyebi, master nyonso oyebi oyo, parce que oyo baza presque bapromotion na nga, parce que lelo déjà je naoke presque 20, donc presque te, naza dans na 22 ans de carrière. Donc année passée et année prochaine naokóma na 23 ans. Mais bavieux nyonso, bamaster nyonso, bato tout oyo oyebi wana, bango nyonso tozalaka très bien. So baleki nyonso baye, surtout parce que biso toza parmi bajeune mpe bayaki na mwa génération internet sika. Parmi bato babandi, tobandi te, mais tokuti mpe mwa po ezalaki déjà bandakala, mais mpo bathéâtre internet ebanda succès sika, toza mpe mwa parmi bato. So bato baverifie, bacomprendre, surtout bahumour banini, tout ça. Et bon, baoyo nyonso bayaki siko après biso, baye na nsima, bamisusu oyo baza simple, baza humble, toyebani déjà. Baoyo babudaka, parce que ngai so moto aza déjà aobude, namonaka na ngai inutile ya koapproche, parce que naleka na nzela inaperçu te. Mwa ya fufu na ndako nanga ezangaka te, nakoyeba te nini oyo naolandela ye. Ok, naza mpe na groupe na nga, naza na baacteur na nga misusu. Félicitation na moni. Misusu no, misusu baoya sikoyo, ozomona misusu no baye te, misusu bapela basuspension, misusu baza na ba naza plus que baresponsable, baza na baactivité basalaka. Donc voilà, mpona oloba ke misusu oyo nano baapproche nga te, so mpe tokutani na circuit mo nali na approche, namoni ekilo, natikaka. Mais baleki na biso bajeune humoriste ya baréseau sociaux, bango tout, la plupart toza na bango bien, la plupart presque. Soki oyo tozala na bango te, bakozala ba 4 et 5, mais bango tout toza bien. Bato bajuge yanga na mosika, eza bao baapproche yanga te. Bao baapproche yanga, bacomprenake na nanga très cool, très humble. So eza tolia, voilà. Voilà, merci beaucoup. Là, c'était l'artiste Kwikwi. Toujours continuer toujours. Mais, na groupe, na émission, na biso, Jeep la vérité. Toujours la moyen, moi, bah, question, moi, te posera, mais ça na papier. Mais biso autorisé biso. So eza nango ya ofinga bato? Te, eza ofinga te. Eza ofinga te, je crois, Dorta Julien osunganga. Comme ça, tozwa yango, Dorta Julien ayelanga yango, tozwa yango, toyeba ndenge tosala. En tout cas, secret nango d'abord eza nini? Mpo bato ebele mpe babanda carrière na bango, mpo avandisa ata groupe pendant des années oyo osali nango, ebele bakoka te. Secret na yo vraiment eza nini? Ouais, omoni, même bato ebele na nzela bayebisaka nga, mpo epai ya père na nga koko ping pong, nabandi mpe na moto ba 2009 na fin, ba 2009 na fin nde nabandi mpe na moto. Ti lelo bato emona nzela batunaka eh, moko ozalaka ndeti ndeti mo ye mo oza, mais mo toujours otangama kaka parce que Nzambe asala ngolu. Ti sikoyo tozwaka mpe baproduction, donc chaque semaine torataka production te, torataka mpenza cop te. Secret eza Jésus Christ de Nazareth et puis nakoyoka trop na simplicité, parce que orgueil ezali moko mambo oyo ebloka mambo ebele. Simplicité nga so otali même na bavideo na nga na baréseaux sociaux, nazongisaka baréponse na bacommentaire parce que bato wana nde basali nga na koma star. Nzambe afongoleli nga et puis bango baaccompagne nga kaka na visibilité na bango, na kocommenter na bango, parce que bango mpe bakoloba mpe: ah, biso mpe totale tobude ya commenter na ye te. Mais ntango moto azwi mpe temps commenter, lakisa eke etouche nga, esali nga bien, lakisi malgré moi ekoma ebele, mais ne fût-ce que ata ndambo répondre bango. Et surtout na page na yo, oza na mwa facilité mo boye ya korépondre bato, tandis que ebele ya baartiste baza bongo te. So okomeli ozala ma 100 ans répondaka o te. Nga mpena na répondre. Simplicité wana euti ya mwa simplicité wana. Simplicité wana, naomona moto nali na néglige lobi ne, peut-être azala point ya bénédiction mpo na vie na nga. Peut-être moto mosusu amona bongi na ye déjà ngo asala bongo, mais azobosanaka même riche asengaki pauvre Lazare, azalaki pauvre, asengaki même litanga mai. C'est-à-dire oui, c'est normal, elembisaka mpe moso. Bacommentaire eza ebele, mo répondre nyonso, bamessage mpe koma ebele, mo répondre nyonso, mais trouve ata mwa temps répondre ata mwa deux bien trois, esalaka bien trois wana, babeta ata témoignage ya bien mpona. Voilà, merci beaucoup, leader. Bapapier nga napesi yo, napesi yo 4 papier, obaloli comme ça, oponi moko, ofongoli. Après so nafongoli? Omona oyo eza na kati, obaloli. Motete ya gwa te? Te, eza gwa te, tosala ngo na misu noir. Voilà, premier papier, leader azofongola. Ah, namoni ping pong. Koko ping pong, est ce que oza na conseil okopesa koko ping pong? Peut-être azolanda o obi, oza na mot ya koyebisa ye na nyonso asala mpona o? Mpo na conseil, bapesaka papa conseil na miso ya bato, na miso ya bana te, to ya bato te, to bapesaka papa conseil na balabala te. Ya oloba eza kaka que sincèrement merci papa, na ndenge okangaki motema te mpona kobimisa ngai et puis mpona kolakisa ngai mayele oyo nazwi lelo oyo. Et puis nazo remercier Nzambe et puis nazo encourager papa na nga na détermination azalaka nango. Ye, ntango bato bazomona échec, ye amonaka réussite. Ntango bato bazomonaka ye asuki awa, ye azomona ye azo réussir. Donc vraiment courage papa, encore une fois félicitations na makambo oyo tosololaka, oyo bato bakokamwa kala te nde ezosalama. Et puis encore une fois merci na ndenge okangelanga motema te. Voilà, merci beaucoup. Pesanga wana deuxième fois. Vie de loin. Vie de loin, liloba nini okoyebisa artiste Vie de loin? Ah, Vie de loin a n'importe qui te na mboka na biso. Malgré c'est mon vieux, tosekaka, mais faut oyeba motu na moto aza na place na ye, kotiaka moto na place na ye. Makambo eza ebele ya koloba, mais nakoloba ngo boye te. Ye bazosibir makasi. Bon, nakoloba ngo boye te. Bolingo azala nango mpe bato lokwa nano akati yango, ta continue yango parce que alingaka bato mingi. Acontinue yango, mais atiaka bagarde fou. Acontinue yango, atiaka bagarde fou. Voilà. Dernier papier, dernier papier na ngambo wana. Saisai. Président Saisai, liloba nini okoloba na président Saisai? Saisai. Mpe na relation bino mbali? Saisai, yo ozwi tension, hein? Saisai. Oma te, simbi te na yo ma boye. Sai, c'est mon président. Eloba ye moko, azali symbole ya courage, azali parmi bato bapesa biso ba nayebaka na chansaka lilobo te. Ntango papa azoteleme, baotelemela nga makambo ya théâtre na kata, nayebisi bango omoi nde Saisai na biso mpe bapeya bakar nde basala nga mpe na bapeya bakar na théâtre. Et puis tosomba bakar yango mpe à travers foi na bango, à travers komona na bango foi elataki mpe biso. Tosolani trop. Nayebi esika na opie conseil, parce que à tout moment nazalaka na besoin na ye, ayambaka nga. À tout moment mpe aka na posa likambo epa na nga, ayebisaka nga. Président Saisai, grand prêtre, courage na nyonso osali. Abundi trop, aomérite barespect. Omoni ntango bapesaka batrophée ya bameilleure légende ya comique, bapesa mpe Fiston Saisai trophée ya meilleure légende ya détermination ya mosala na biso et puis ya kovaloriser mosala na biso. Azomérite, avaloriser mosala na biso, apesa biso valeur ke boyebaka comédien mpe akozwa bato amemi na poto. Comédien mpe faut alata, comédien akozala na kara bien, comédien akozala na pala bien, comédien faut azala mpe marié, fidèle na alliance na ye. Donc vraiment presque loin. Merci beaucoup. Sur ba polémique ozoleka, hein? Non, bon, fond là, fond là. Bien, tout na question nyonso obosa. Te, fongola yango. Esubi. Président Esobe. Esobe aza roi, aza roi. Bato ebele mosusu bakoignore ki roi na ye, parce que roi moko ava roi moko, ntango baloba roi, c'est que aza mokitani ya baroi moko boye, ya bato moko boye. Oremarke na période ya président Esobe phénomène, bato basekisa makasi koleka besobe na bagénération na besobe wana ya baprésident Esobe, baza mpenza mpenza te, baza mpenza mpenza, baza mpenza mpenza te. Baza na te. Mais sauf omona kaka ke baenene nde bazala, bagrand prêtre Ngadios, bagrand prêtre Siatula. Donc par là nali naloba, président Ladi Esobe azomérite toujours barespect, surtout na mboka na biso. Eza temps il faut kohonore bato wana bazwi te kosekisa bato, bazwi te kosala makambo minene na mboka na biso. Eza mpenza temps yango, faut kohonoraka bango, et puis bazomérite barespect et puis bahonneur, quoi. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Tout cas, il y a trois papiers. Ouais. Trois papiers pour tous les étapes. Parce qu'on a trois papiers pour nous moko. On a trois papiers pour nous moko balolango et comme ça pour nous moko. Manike. Au fond l'union ça. Eh, faut la moko, Manike. Manike, faut na yebisa yo to yebi. Bien te, mabe te po. Te na otuna mabe te. Mari biso esa fo. Te audémarrer o te, audémarrer o te. Eh, Manike. Liloba mpona Manike. Mikolo makambo eza trop na sur internet oyo auti koboya mwasi mobali na ye R9 et mobali na komi na niveau ke no abela akoma bilangwa et tout et tout. Donc makambo na bango eza mwa trop étalé na internet. Nayebi ke oza mpe moto internet, peut-être okozwa mpe libaku oyoka yango. Je ne sais pas soki conseil nini okopesa R9. Akolela Manike azongela ye, mais Manike azosala ba n'importe quoi na réseaux sociaux et tout et tout. Nayebi te soki mwa conseil okopesa ye. Na conseil vraiment te opesa ye. En tant que noko. Te, en tant que noko, peut-être ata mosusu eza bezi, oyeba ndeni. Bezi na ndenge akuti ma moto azomela, azobaluka na mabele. Natala ye Manike, sœur na biso, mare na biso, alobaki ke eza image moko ya kala bayaki kokanga bango. Manike akimaki nde atikalaki. Bon, nga oyo nakoloba, Manike aza parmi bato. Omoni internet, internet eza na lolinge nango oyo. D'abord internet yango moko ezali mpona komema bamessage ba ya malamu, ezali esika oyo ya koéduquer mpe bato, ezali esika oyo ya koaider mpe conscience ya bato ezala réveille. Mais sikoyo, selon bato mosusu nde basalela yango, bautilize yango na lolenge na bango. Parce que Manike acomprendre lolenge na bango oyo basalelaka internet, eza il faut amema yango ndenge azomema bongo. Soki yo bandi olanda, yo banda obeta mabaku to banda oloba mabe, yo nde banda oloba mabe atikali. Deja azosalela lolenge bango bayekolelaki internet, ocomprendre? Ya lokola moto mosusu alobi: non, ngai lolenge nayokoli kozala militaire, faut nazala yanke. Na ndenge nayokeli kozala militaire, faut natiaka tringue ebele, nakangaka bato, parce que ayebi ke na secteur baza so militaire aza na tringue ya kokanga motu bien, so militaire aza yanke ya kokanga motu bien. Mais or so aye mpe na milieu mosusu. Mpo militaire akanga motu bien, fo azala na stratégie, azala posé, aya na sembo mpo akanga motu bien. Siko Maniki aza na parmi bamillier ya bato ya bongo. Donc eza mosala na ye, sauf ke nga na osenga, malgré yango, atalaka beaucoup plus mingimingi bana na ye. Elobi bapesi ye bakoko, azala focalisé trop te na mosala ne ndenge esengi. Balobi baparent balie manga, mino ya bana ekomi ngai. Donc ya kolia manga ngai wana ekite pa bana na ye. Abatela kaka nde mingi carrière ya bana. Aza sere na biso, azalaka bien en dehors ya mosala na ye, azalaka ne très bien. Ezaka mosala na ye asala, aza na impoli bongo te, aza ne bongo te, anangoka boulot na ye, parce que boulot yango mpe fo otalaka mpe mingi avenir ya bana lobi, c'est important. Mikolo ekoma baka omona artiste leader, mais ana groupe na ye, mais aza wario. Nayebi te na ngambo na opesa, oza na bagenre ya basystème wana esala polémique fort. Oyebi ngai nde naza boye. Nalinga nanga natuna na kombo to namonaki kombo ya président Saisai, aza parmi bato bana camp. Nayebi te soki yo mpo oza na camp ou bien yo oza na camp te. Kozala na camp nde komokoma mabe, mais kopréféré nga mpe na mission na nalela de nayebi so omoni mission na ndenge nalingelaka ye. Nga na mwasi na nga na palais, c'est-à-dire madame na nga préféra moto tel, nga préféra moto tel, c'est-à-dire makambo oyo oluka na soki elekaka trop na palais entre nga na mwasi na nga. Mais ce que tant que nazali nazali artiste et puis nazali nani, comment nazali, comment, bon bref, tant que naza artiste, nakolakisa ka na nga na miso ya bato te. Comprendre, nakolakisa ka na nga na miso ya bato te. So nalakisiki naza spiritas, parce que cope mo ye moto yango aza wario, moki apianga cope yango te. So nalakisiki naza wario, cope mo ye moto mo aza gaulois, ayebi teke ntango naloba boye. Masa na ngai, maître Asan Musike Akonde, acomprendre, ayebi esika ye aza na esika nga na. Mwa préférence na yo? C'est pas utile. Même ata concert mo nakendaka te, mais nalandela siko concert ya artiste préféré na ngai, esika azobeta fo nalandela, mais c'est pas utile. Na cas ya président Saisai, naza mpo na ye te, mais na otalisa bato ke ye aza na intimité na bango déjà. Comprendre, atanga nde naza boye. Soki exemple grand prêtre Fali to grand prêtre Ferre, malgré grand prêtre Watanabe Goga, tosalaka na ye, tozalaka na ye, mais c'est pas important. So esengi abeta concert nde nalobela yango. So otali même na page na nga, omona mambo ya concert ebele grand prêtre ti abetaki, na postaki yango. Mais peut-être na nanga, peut-être nakozala mpe spiritas te. Wana soki nasala na cadre ya frère et frère, ocomprendre, c'est pas bon ya koya kolese bato mosusu, oloba oyo odimne oyo, c'est pas bon. Biso to baporte parole na bango te, toza juste kaka bafrère na bango, bajeune frère na bango, bandeko na bango, banoko na bango, tout ça. Soki omoni ke ndeko Ferre azobeta, grand prêtre le padre azobeta concert ne, osoutenir ye, soutenir ye. Soki omoni ke grand prêtre Fali mpo abeta, osoutenir, soutenir ye. Soki omoni grand prêtre riti, bagrand prêtre nyonso, Lacoste nyonso, moke ntonga, parce que ye mpe toza na mwa, toza mwa baproche, nakotia mpe likambo na ye. Voilà, c'est ça. Nga naza nazaka incroyable. Merci. Leader à les incroyables, donc voilà. Voilà, merci beaucoup. Tokende déjà vers na suka ya émission na biso, G ya vérité, sur King France Télévision. Leader Kwikwi, producteur moi outi Nigeria aye abino te, faut tosala film moko boye, mais moto azogérer film, moto azogérer casting yo, parce que batie osiko na ngambo ya bana basi, batielo Bellevie, batielo Cardozo, batieli yo Sila, batielo Exil to ba 4, nayebi te, babozwaka 2. Question eza bien. Moni na lelo vraiment nara bien na mère na biso Bellevie, nara bien mpe na mère na biso Cardozo, nazalaka mpe bien na mère na biso Peshanga, mère na biso Sila. Vraiment tozwa mpenza batemps temps vraiment te ya ko so na bi exemple na mpo nga nazalaka trop tout droit. So na pona mo teke naluka na pona bato tozalaka bien. Après moto oyo ntango mosusu tozalaka ni boye te, mais peut-être Nzambe atia programme oyo tokomona ni tokoma bien makasi e na odérange motema na ye. Na bango nyonso bajouaka bien. Sikoyo na mosala kaka eza te ke non te loko aye nayebani na ye te, na mosala kaka. Naloba yango jour au producteur aomona na bena tiela nde nalobi yango sikoyo. Moso olanda yo mpe aozelaka oloba. Aya nano so aya apres na obengo mpenza, tozala na yo na bi na poni intel na poni intel. Okopona te. Te, ezaki mbongo ya te, nga na osala baprojet pa. Voilà, merci beaucoup. Tozo continue toujours tozoyika mwa na mwa quelques minutes. Dernier mot ya leader Kwikwi ozala. Ouais, dernier mot na ngai, émission ya lelo, merci na bato nyonso baresponsable bapesa biso lito ya koyoka biso. Merci beaucoup, ah. Merci toujours. Yolobaka que Fondation Widal esali orphelinat nango Widal Fondation. Bato baza na ba précision ya baza na posa précision ya adresse, bakoti na page nanga ou soit bake na Bibwa, koto ya station, na station na Bibwa, na station eza wana, batuni avenue Tamundele numéro 8 bis, batuni kaka orphelinat Widal. Bayeli biso bana nyonso baza de 0 à 3 ans, boyeli biso bana yango. Et puis mpona bato baza na Europe, Amérique, na baprovince partout, mama Debora Lwando asali DL House. DL House wana ezali mpona eza na confort moko mpona bato nyonso, baautorité, bato ya mbongo, bato ya mbongo te, batendance surtout confondi. Eza toujours na Ngaliema na nini, eza na Ngaliema. So oyeki otuni kaka DL, juste baprécision na bato bakoti na page na nga DL, bato baya wana baréservation osala partir ya mosika. Napesi mbote na ngai epai ya mon amour, mama Charlène Olembo Mbela, napesi yo mbote madame. Et puis napesi mbote na bana na nga, napesi mbote, mes respect, excellence Guy Lwandombo oyo motema, papa baorphelin, excellence Guy Lwandombo oyo motema, mama Debora notre Moïse. Nabosani te mon frère et ami maître Hassan Musika et chef Yannick, chef Wane barter na nga nyonso, mon petit frère Merdi Kasongo, petit na ngai Stani Di Maria, et puis na bato nyonso baosoutenir nga, mon papa Koko Ping Pongo Lomaniama. Bato basabonner toujours na page na nga Kwikwi Pongo. Et puis mpo na numéro na nga, olingi publicité, spectacle ya makambo nyonso, 00243 89 540 786 3, 89 540 786 3. Napesi mbote na bato nyonso balinga ngai, et puis na mokolo chaîne Yannick Wenge, napesi yo bambote, et puis na grand prêtre azofilme Nana ma fille, puis na yo moko mpe ndeko na nga. Voilà, merci beaucoup artiste. Malgré continue question moi nga mon retard fort. Toko vide nango. Mo conseil mpona parce que mikolo esila na Bellevue baokana te mwaka baranki mo boye, nayebi te wana tonga totonga siko mwa moke kaka. Mo conseil mpona bango yo simba te fort ye conseil te, nayebi ke okima conseil, mais mwa liloba. Non, bref, bango mibale baza mikolo on regarda peut-être baza peut-être te bakozala mpe plus âgé que moi. Le roi baza mikolo, bayebi nini baosala epi nini baoluka. Nga na osengaka ke batala peut-être lobi bazala na bomoko, c'est important bazala na bomoko, mais Voilà, merci beaucoup. Esepelisanga mpona namoni te moko aleki afingi mosusu, moko aleki afingi mosusu. Eloko esepelisanga ngo wana. Mais baéquipe na bango bazofingana. Non, baéquipe bakofingana peut-être moto mosusu, diviser pour mieux régner. Mais bango moko lokwa wana nafinga moninga te, moko mpe afinga te ya bien nde yango wana. Voilà, merci beaucoup. Baquestion eza thème ebele, mais lokola minute eza mwa mpe moke, tomeki oprofite tosuki awa. Je crois toyembela bino artiste Kwikwi, artiste Kwikwi. Tolobeli likambo ekomelaki ye, azalaki empoisonné. Grâce à Nzambe, grâce à Dieu, azongi ya bonne santé. En tout cas, merci beaucoup. Bozalaki telema ebele. Mbala liboso otala émission, tokota na chaîne na biso, s'abonner et osala bien. Oza na poso okuta na artiste Kwikwi, numéro ni eza wana, obenga ye. Publicité libanga, oza wapi, oza na Afrique du Sud, oza na États-Unis, oza na France et tout et tout, contacte ye mpona osala mwa bien. Namona mpe babiloko wana fort, hein? Système wana euti? Donc mote eza respiration ya Nzambe. Yango napesi bandeko nyonso mpo bandeko tu États-Unis, bandeko Europe, surtout susu Angola, Afrique du Sud, bango mpena bafélicitation bino ezokóma. Merci, Nzambe apambola bino na bapo botanga. Et puis naza aussi nominé na nini, naza nominé na Comment? Ah, naza nominé na Congo Award, c'est-à-dire eza le 24 ou le 14 octobre, tozala wana. Donc voilà. Bo voter l'artiste Queen Mbangu na Congo Award, numéro combien? Numéro ne bino te. Ok, so numéro eza, baotindela biso, topartage yango mpo artiste asali mwa mpe ebele, azomérite trophée wana, osala bien. Voilà, tokutani à la prochaine. Queen France Télévision, toujours au top. Oza besoin otala bafilm ya bien. Nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Wenge be Yannick Wenge Beton, tosabone kuna. Kuna boyoka masolo mpe ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Yannick Wenge, yo nde makambo.